Anti-stress TV babi, anti-stress TV chaîne à mafuta ya kitoko ebota misika. Les services de reportages audiovisuels pour vos mariages, pour vos collations de grades, anniversaire, deuil, concert et clip vidéo. Pour tout contact, salut la famille, salut tout le monde. J'espère que vous avez très bien coulant dans la grande dame. Maman Koutou n'a dit c'est autrement dit l'ADN du média. On pense à vrai que na moulay topé na mozindo en tout cas. Beaucoup l'air est grave, en tout cas. Je vous aime tellement beaucoup à tous mes fidèles. Il y a anti-stress sur télévision. Oh ils allaient bon chaîne yanga moko la grande dame. Maman Koutou n'a dit c'est. Tant on a commandé la kaboye, mi tambo koto kobo chaka chaka maman Jack ici ba komi abonnez-vous voilà. Ceux qui beaucoup s'abonnent, beaucoup s'engagent aux albums d'actualité. Si réellement bolinganga vraiment de vrai, mais quand un peu qu'on s'abonne na compte na ngo ça langa grande dame na be balinganga te. Be balinganga en tout cas bino tout na ina bosenga na bino bo s'abonner na anti-stress sur télévision et que ça langa vraiment grande dame. Awa to ko lobela affaire kobeta mande kona biso Era Ramsey. Era zali bongo doyen nanga ya musala et puis je l'aime beaucoup parce que ayebi koloba, ayebi comment ya ko soki alobi a défendre mutu. Ah non, mutu en force azwa penze zali bongo comment je peux vous dire ce qui a défendre moto on a vraiment faut azwa mais zali bongo mbano na ye. En tout cas, ce qui parle obi ke alobela moto te aosura nenga suki wana voilà lelo Ramsey babeti abeta mi fimbu ya nyama ba mettre pena ba pake wana pena na ebisi bino abeta mi fimbu ya nyama fimbu vraiment ya nyama balanzi na ngai abeta mi ya mort. Pourquoi ba nyungu ekoya moko si ya moninga bakoloba ete ba maître ya Fally Ipupa ne ba beti parce que moi je pas confirmer parce que je pas de preuve. Et raza mambebela lobi na internet ana banalize belé oya sali na itando ike asa moto azwi pour pesa vie na par rapport ya makambo eko sisenga na internet affaire ya Marlène na jogo na biso nani na jogo na biso voilà. Affaire à Marlène na jogo na biso nani comment on kimanga bondeni e oya kaka voilà. Aloba qui a défendu qui Marlène bon landa malam a défendu Marlène azaki eza droit na ye ya ko défendre la moto ya lingi parce que entre ba mbokani voilà entre ye na mbokani ni Marlène ni mbokani a payé le meilleur pour qu'il défendre moi si na to Marlène a payé le meilleur pour défendre et non. Il y a ça di analyse na ye car ndé Karim Okonda ça qui analyse aya toujours na ngambo ya mbokani ndengwa pena epende kona biso Ramsey pas ça qui analyse na ngambo ya nani ya Marlène. Donc il était libre de faire tout ce qu'il veut parce que dans joto na ye motu na ye makanis na ye envie na ye aza libre. Alors lelo yo abeta mito ebité kobeta mango ba maître ya mbokani nde ba simbie to ba maître ya ba warrior mais ba koloba ete ezali ba warrior ndenge bato ba koloba en tout cas so continue na YouTube on a ba titre ba maître ya Fally Ipupa ba beti nani ozali bongo Era boyena boye Fally Ipupa otinda bato o ba lobelaka o ba kote o ba lobelaka Kofi ba donc makambo ko bima moko sima ya moninga en tout cas ngala ekoti ya mokoloto na makambo koloba ete mafinga ekoti mingi na internet. Mafinga ekoti mingi na internet en tout cas. Mafinga ekoti mingi. Mafinga ekoti mingi pourquoi? Bobo sani kolobela ba artiste na bino. Bobo sani kolobela ba artiste na bino. En tout cas côté wana nde photo chama mokoloto. Bobo sani kolobela artiste na bino komika makambuya aloba ki ya sala ki biso to l'équipe biso to a danser biso to a boy biso to a boy biso to a boy ba warrior na mona bibi ko un peu moins chaud parce que ceux qui bofingi bata faire ba yakate mais ceux qui vont ba réagir ba lobby allez
Voilà, qu'est-ce que vous avez à mettre? Non, c'est pas bien. Dans le bango, toujours dans le milieu du village. Non, c'est pas parce que tu taille bien. Bon, dans l'angle, c'est Mouraga. Aussi là. Aussi là, en tout cas. Aussi là, maintenant, nous, vous êtes là, on a leader, hein? Toi, on a leader. Yé, auto bien en nini. Kofinga te. Po bango. Bango boya bato. Bango ba kofinga yako ko sangisa. Na ba kofi, na bango tout basé lokote. Tu as volume. Oh non. Boye kibine moko fallait pour pas aller colo koleka tous les artistes congolaises. Tout. Dans la tout wana atie Kofi Olomide na kati. Atena ba kenda, ba toujours ba artiste parce que ba bilo na bango tikala. Ate ba Luambo Magadi, ate ba Franco, ate ba Kofi, ate ba Tabulei. Donc bango tout fallait moi no abota mi lobi o Kofi a bimisie mais ya zali likolo. Ya leki bango habite tous les musiciens congolais. Surtout quand il y a le bibongo. Si tu vas faire bavania habite si tu réagir, papa na biso azape leader aleki et comme mabe et comme mamba beta mamba di. Awa ngai na ko tabe mokolo to ete ko beta ma era Ramsey et ni ko lobateke. Nga na yebi. Moi je pas confirmer que non ba mettre Fanny ba beta qui to ba mettre ya nani ya papa na biso mbokani non. Et on va toujours tant que ça banalise hein. Tant que pesa ba envie na biso na dikambo moko songolo to pakala oyo ko sesenga na internet. To ba pende ni na biso ya koloba en tout cas. Hein? To ba pende ni na biso ya koloba. Tant que to koyeba te lo lenge na biso ya koloba. To bandaka kosuka lokwa era. Po ba internet to ba zwi likambo ya moto. Hey! You go like mpesa ba matière bien te? Bako sale lo ba analyse. Bako sale la o ba direct. Enfin, on va le plan oui bon likambo penza. Ngai moko likambo, ngai moko longa peut-être na sala ki erreur. Na koyeba te. Po bako telo ba chapitre ba couloir salle de bain tout na kati. Pour talo bien en tout cas ngai nde na yebi nde obeta biso na nga mongo bien te or que non makambo ekomi ya kofinga na oyo ya kofinga na ya kobake yanga leki ya yekuna leki uteli wapi ba communicateur ya fait rigola bosila mawana nanu boye abobana na première rangée bo yoka la grande dame en panjanteke akomanya muleto pe na mozindo bino pe bolingi pe vi alobaki asalaki ko boyebi même pas actualité artiste na bino. Boyebi même pas actualité artiste na bino vraiment. Alors on préparer Paris. Alors on préparer Paris la défense. Alors on préparer Arena. Mais bino boko belango te. Boko belango te en tout cas. Boko belango te. Faire ego la sali featuring na Tanzania moko na habité so boye biango. Pour ça star foka boyeba. Boko lobela te.
Maramba olobela e Ferrego les a écolo na sakombi. Bo soutenir Ferrego la ko. Bo soutenir artiste. Bo te qui ça va billet. Le 15. Bo te qui ça va billet ma charrue. Maman charrue papa maman. Na place de la que non aloba qui est ça là qui a donc qui non. Kombo ya fali ekomi koloba mamoko sima ya moninga netando ike ya. Ola muki boy ba fingi fali. Ola muki boy ba choli fali. Fali yango bozo comme si sous leader yango pe sous makasi tonde ngene. Parce que bino nyo so tour bo sara banalise na comme fali ya kofinga e boko matisa ye. À tout moment on a toujours une actualité. À tout moment on mataka minya. Bon lobela e, on a toujours une actualité. Na place bon lobela. Ba salle o artiste a robete là. Na place bon lobela ba œuvre. Maman on est OK na weti ba leader ba comprendre que bino ba ta jalelo. Boko finga la mbeba bo laksa bango ke bolinga bango mingi. Ti ba roboya. Botika misana biso yango mo sani eloba. Yango to mitono eloko nano. Ba papa na biso ya kala. Ba wendo koloso, ba tabulei, ba loambo makiadi banani. Est-ce que bango badana ba porte-parole? Est-ce que bango badana ba attaché de presse? Natala on a réfléchi non moi je ne pense pas parce que natala mingi souvenir mais mission ya kala wana oh ba bato pena ba mission kala. Donc on attend une émission mingi na RTNC oh ya ba musicien kala. Ba nostalgie quoi. Na mona sika moko te balakisanga o Sankara ya Luambo o Sankara ya nanyo na mona te. Mais musique etekama ba yemba bazo ba succès ba kenda ba poto mais balobela bango te. Balobela bango te. En tout cas ba communicateur tout ya fait rigola topé ya fali pour pas bon concentrer pour ba artiste na bino. Ma bon l'artiste est tellement ébélé. Asali featuring on a qui sont Kenya so ki nani Tanzania wana. Basali featuring bagolo boko lobela tate ba surtout ba communicateur. Bozawa bino telemika wana bo silamika na mafinga. Bino bo silamika kana mafinga nde. Elo musute kama mafinga. Non. Boti la flatara ba artiste na bino. Bola sa que no bino de bolinga bango makasi yango lobela bango te. Lobela ba œuvre te qui s'habiller. Chama ke na télé pour l'artiste na yo. C'est tout. Lobela ba œuvre et artiste na yo bato ba ko yeba te ba yeba. Chama ke tambula tous les chaînes. Matalala na to boy to lembi en tout cas. Ba warrior so ki bino bo fingi. Bato affaire ba supporter ba vanda na bango bango ba ya na droit de réponse. Mais la plupart de nos banda ka ba warrior
bavandaka na bango tranquille bagoloa bavandi na bango penza. Pourquoi eyano na bango esuwaka bino? Mais bino nde bato bandaka bata liboso siko eyano na bango esuwaka bino pourquoi? Esuwaka bino pourquoi bino ba tala siko ndeko nanga onanye ya chukoloba ah. Boki bino mabike fali po bazali l'idée a l'équipe tous les musiciens congolais. A marché ba moto misita monongone moko. Moto akoloba na zali warrior. Tango ya lobi bagolo bi bavani bakotala ti. Est-ce bagolo ba kolinga ke ba finga ya bango tata tango ba ko réagir et comme ya nkuba. Comme ya ko kanela. Te musique bongote. Musique bongote ya. Betande mbande tekande voilà. Te bitumba ya wera sona jibem piana. Ezaka pena yana leki ba li bota moko. Ndaku moko ba oloba na te. Po ya linga wera leki linga fali soki nani pardon papa na biso jibem piana. Moi pena concert pena ya front ma ba tem like de wera beta faire nani jiba obeta na kata fikini. Bitumba te ya yemba nde betande muto okenda te. Oyo lemba liboso apoli. Bongo nde guerre ngwana nde ya musique. Guerre nde ya musique ya ngwana. O bako mko sayela biso oyo. Ba jalelo na bino to lembi to boiti. Ba musiciens mo fongola miso tous les artistes congolais. Congolaises mo fongola miso s'il vous plaît. Parce que bato ba zinga bino ba ende ko tia bino ba jalelo ya lokuta. Colin pa bino pour que bino tambo koyoka. Obi oh alinganga mingi porte-parole nanga oyo attaché de presse nanga oyo boyina boyina mingi lokuta ba oluka nzela poto combien bonyo fali papa amemi na poto babaluki lié boni combien on a kinyawa osimbi ye osimbi fali ba comme na poto ba changer ba identité au moins te ba yaka na ba orchestre no ka pona luka vie na bango so azuvi babaluki. Oh la communette, oh la molo bela songolo, oh la molo bela pakala. Est-ce que l'artiste est beaucoup pour la dame sauter pour un dicambo? Que bateau ba ya zinga na ba luka ndenzela ya poto. Une fois azuka viba. Kuila musi ya zaza. Kuila musi ya zaza ya. Non. To fongola misu. Trop c'est trop. Au moins la tata mobimba na libo munene maleki na te bazo finga na ye muninga ne mobali. On dirait mutu bonga zaka 3 fois 2 fois. Est-ce que pour yeba na faut que kana mafinga? Pour zo mbongo faut finga ma kapashi wana kiputa na finga ma. Sinta kapashi wana umele na kina sali ba plateau na ye plateau pe za katokos. Après la chaîne abonné pe belé azora pe mbongo na YouTube aluki mbongo na motoki na ndenga malembe tilelo yo amoni mikili ya humiliation te amoni mikili ya minya te amoni mikili ya mafinga te ke wa attaché de passe à moto te ake mikili ya soin nde ba biso to kena mikili ya propre fingi te ke mikili no ya soin c'est ça. Ata baluka poto ngo ya makasi ya en tout cas faire ego na fali po bande ko nanga ba yana nga boyo kangale ke no ko pesa na ko bana bino botika bato wana bato ba jalele wa champion la confusion pour rien. Talaka malamu so ba komi ka poto ba changer mbala moko ba changer kambala moko so ikaka ba komi poto ba changer mbala moko. N'a pas so bien peu beau remarquable. So kaka ba komi poto ba changer. C'est pas sérieux. Ba communicateur yebo ya ba c'est tout beau lobela ming d'artiste na bino c'est très important en tout cas.
Lobela artiste, lobela œuvre artiste, et c'est l'important. Si on a préparé Paris la défense, il faut bon lobela, on ba communicateur à faire rigola. Vous avez une distraction inutile. On préparé arena, bon lobela yango, bon te qui s'habiller. Vous avez une futilité. Musu pa ko zala ke ebi ke adversaire nanga obeta akotondisa akozwa plein tikala kota distraction na ba non ko fingisa bango na ba non ko finga bango na kota ka distraction est-ce que bien ba bolé loko la pe ba continue distraction ole bo comprendre que oza distraction parce que ça là marketing ya artiste en tout bolandi ba on peut la distraction ya biso aleki ya binote talande ba ko sasanga na bino talande ba ko sasanga na bino en tout cas pour ça la kangela en tout cas tout le bel artiste beauté qui s'habille en tout cas dans les bons botika bitumba endo to ko betelanga era za mobile complet bine boyaki ebele bo beta ete bo bala munoko lelo so bo beti botiki inapti bine bo lesa moi sinete bo lesa bana na e yo ape ken pena kuna olubake o ta onsusu ba maître ya yo luke la baron ba problème wana mami nanga la nyake mini ngotien ba buzo bate parce que je l'aime beaucoup. Dans ce d'azou ah il me bala Karine ndati me mettre tala makambo nani ken pena mi sa mloko la. En tout cas tout ça la rangele. Merci beaucoup à la patronne de Lul. Je te fais de gros bisous depuis Paris. La patronne de Lul depuis Paris, je te fais de gros bisous. Excuse-moi. Merci beaucoup à tout le monde. Merci beaucoup à mon anti-stress, JMOK. Jean-Marie Kaya depuis Paris dit, je te fais de gros bisous en tout cas. Merci à Papa Ogi Kitumba. Je te fais de gros bisous. Merci à Yadani Kenzo Mouyaya. Je te fais de bisous. Merci à tout le monde. Merci à Demero Kidimbu, mon grand frère chéri depuis Paris. Je te fais encore de gros bisous. Merci beaucoup à Moyaya chéri, le parent de Loani Mwanzadi. Je te fais de gros bisous. Tout mon ami, à 22h, on a direct. On a ça là. Je vous aime beaucoup, tout mon ami. Bye. Stress TV, babi, anti-stress TV, chaîne à ma foute qui toko et botamisika. Les services de reportage audiovisuel pour vos mariages, pour vos collations des grades, anniversaires, deuil, concert et clip vidéo. Pour tout contact,